donc on a fait mo foko yebela awa na kosa ote ndeko nanga mwasi vie eza na miso mona na répéter mais na kati bomba makambo ebeli eza ko tant total makane bali so otalima ndenge lala obuleka kiza mai izole kano mais kota na kati ya mai makambo bata mikuna ba rando bangolo na bamboto mwana wana tellement so yabike ah pa na biso papa ndi papa nanga mama mais ko lieu eza retard ba voisin ka bilo ba chaque fois kenda est-ce que mutambongo muke akota ka restaurant ba kota masino minene faina wins ay ba kenda kebeta tour pamba pona sufi na komone mutambongo mukali ka ba kote bangangeza na ndunda abaluka azonga na vie soko pesi esengo na muke nzamba zo pesa yo mona vie kakate ko saka na porte ba voisin ba ninga paliak mwana ngope na kokola tanga umeli azue longe ba voisin alongwa na longa ndako na bango po ba tona tellement ba kabela ke minga fait. Salut chers internautes, bienvenue sur votre émission Battez la succès où Ezaka présenté par Nanga Karin Kibilu la star. Généralement correction TV, on est makambo, on est na ba solution makambo belé. La star nabino sans frontières Karin Kibilu la kota kota akenda kenda. Karin Kibilu nde mosala nabino te, yende mosali nabino. Karin Kibilu kandenge zala ke koti koti lelo correction TV et mbeli bino pasteur John lité a pété. La star nabino azara ingrate fona remercier ba ba soutenir Karin Kibilu et ne bandel remercier bango vinanga jiklonji mi fois prêtre la star na bino yeyo héritier kinyamba la skoni mbunza la star yeyo Chiko Simisi ya Nadej Panzu la skoni mbunza Dani Muzombo motema ya Vero Touro tokoti koti Arnold Manda Sendo RB authentique la star na bino ya kota kota Nanouche Biye la star yeyo akenda kina motema ya Janol les millionnaires na Lyon lelo nazana pasteur John Pasteur John Obino Boyebi wa sa impact na internet Obino Boyebi abima bima na ana elelo awa to beta masolo ka ndenge za masolo actualité. Bonjour ma sœur. Bonne santé. Te kitoko makasi base vraiment kutana 5 sur 5. Nzamba sala grâce vraiment kitoko. Ok, merci santé kitoko ka ndenge za la nango pasteur première fois nga na yamba on émission na ngai Battez la succès ba fan na ngai na ba fan na yo balinga ba pasteur John auta wapi abimaka rabo to monika pasteur John lelo yo ta lelo succès pe makambe fonga manango obima wapi moi muke ya parcours na yo te naza frère net ba frère nyonso bo nazaka ndenge nzamba laksa mema watu banzela na ye omoni eloko tu ezaka na mutu moko inspiration côté la gai ayeba teza lokola domo ko bechaka mutu exemple Hitler atomboka cha mukili kaka comme individu moko bakokange babete babomie mais maloba na moko ebima pesala ba dégâts ebomisa ekwesa bandako ebebisa bamboka nete so comprendre mais yemo ko place akenda yoyebi est-ce que liwa Hitler tia kufa lokola saka ba dégâts na mukili tia kufa soki tana cercle no mona ba cercle comme 4 pas zaka na mbamba na via zaka mo prêtre rien taka neti batunyo nyonso lelo to la peteza frère ka ndenge nzamba sala pasteur John yo ebikaka mutu ka ndenge nzamba tindelela ye so na ko pesa kana raccourci na kata no bakake mateya ezana ba sens ebele ko pesa mutu façon ya kozonga na nzela po atambola nekenge mais mateya ndenge to yebela depuis mokiliti lelo bandaka na bible ndeza base ya makambo yo était ya mutu soko yo qui faire changer yo mais batu misu pe ba bongola mitema na makamba mukili to mona mabe melika mako yo qui était ya salika na faire sa bible mais peut-être ça comprendre chez moi vie eza pe kaka pasteur John azaka frère oyo asambelaka parcours otambra ti nzame pas memena bimema ana berer na ena malamu na yepe mais na suka comme Dieu bon mawanzambe etalaka ekolote pays te agité famille batu muso ba komona parcours na manka pocha ba défaut belé faute na ngati parcours ezaki ya kozanga so na landaki na luenge na ngana koya bino boza so bobimbo so bokuta badi ya routine ngana bana zongi bo ngana nga pompe inde camarade nanga banda na mela mai neti na tongola na kilson la ndeboro na kukufa na tesa so comprendre na côté un système de jeunes a changé base vie que bana lo ba chaque fois muto yo moni ya zo zalati le quelque soit ba passer na berere na zo zongela kotambola na ngoti tokutana batu poto za batu ndengo zana ngana za oye komela yo ato betenga na comprendre te mais motema no témoin likamuna ngata na lobeli mutu musuti na même maman abotinga na ko zelongia mama na papa problème suna zana ngo bango ba okanga mawaselo mwana na catégorie ba sukela po ba pesanga affection ko bota mais oye fandi kati na ngezo pela ngata na expliquer bango tina 100 et aussi mbati et ça pena makamu susu ba risudango na mbongo te
okabelanga ba million ndimi oui mais likambo mutema moya longwa ezate yana makamu susu ba pesi mbongo te mais kimaka ya maloba misa tu pas likambo peut pas kimeko exemple mutu akufela mutu moko alinga makasi papa mama leki ya na ebité likambo wana etiken ata changer ba paye kene ba mboka kitoko likambo ngelongo na mutu akotambola changer teinture a changer na mais likambo na mutema efanda est-ce que lelo soki na komi mutambongo na likini makommission na koti wenzi na moni ba dette na ba fufunde na ko yinango eza base à formation na lekela awa challenge batika kango te nte so comprendre lelo to le pété pasteur John Zamba bimisa yo yebi na ba te ba biso ba school bis on se comprendre histoire honnête yebi yango pela siko pasteur John en église ezali na prière na armée de l'Éternel mais ngambo ko sel église na ba e batu bali donc il se passe ça passe na émission na yo kiba so na zaki muta pressé na ko funga église na loyenge po boya na ko kokananga mais na ngawela bandimité na terre mutu na terre église té église eza kombo mais mutu nde base mateya soki yo nanga to changer te to me bakata bible to tondine ba verset to kena ki église to qu'est-ce musala pou ya punda ya muto mukilo ya za aye bakini et puis so moni pasteur na pasteur ba so na l'église ba faux pasteur ngam na bisio. Ok, merci beaucoup Landaka Ningeza Ozeli pasteur John Bino Moko Kana ko kasite moté kati Jiklonjili Bino Moko monaka ndenge musalango zaka J26 Nunez la star yeyo Micho Darma ya race ya Lio la star na bino kota kota pasteur John poto kene musika te boki parcours ya pasteur John na minute asambela kana armée de l'Éternel à non église te pasteur John ozana ozara congolais mais oui bien parce que étranger ko balinga la boîte yo ko na kai n'était sans comprendre. Napenda 100% muta RDC. Province obayibi bayebi mais so talika kombo na obake muta bimeli wa. Nanga ko chapete pe chapandiri ko lobe ko ko sonner po bato mukili bazak boy. Soko za moté ba noté na ba français na anglais ba pese lo kum ko ba passer ba terre na lingala comme si miracle no za la kilo ko ya ba ya bango. Or foger. Vrai moté yeza teya mutu likambo oezo senga ya sala na le Rwanda. Ngai komana kendo te yo envoûtement na place na moni likambe kangi yote ki ça c'est ça na ba pia ka misale ezate okufinza la 4 jours no fingo bolole njo ndo sa bolole ta envoûtement te otambo na ba compagnie ba zuyote batu baleki mingi ba moni yote obimi na kopa otambo pa na robeta cop ba sali batu misale ba ba futi yote ba bini kende yakalo lobby siko tango zo anda ko mokate beto na tali ki auti cop maliete na ba ke envoûtement ba lokayo te ke ba na vie pesa ka confiance na objectif ya mutu na komina donc pesa ka confiance na mutu ndenga zo assurer bino selo ko bimane tongo tipo ko ate bomoni résultat te botel ke espèce challenge vrieur musu so mona ka modèle zo ko chauffer na match na koti tongo ko tsae au senti que juro so ka kota ko chabi pe to mona tanga kota pe chabi pourquoi motivation na vie bo puis ba tata na maloba ta bo pimeli ba ngombongo bo ba tata maloba malamu exemple pays le ko to zalia à chaque fois, comme on a jeune fille, moi, mobile, na RDC, à ça la 4 mois, 5 mois, 6 mois, une année, à foutre la totale, mais ce qu'on s'en sortir, yémoko, ça va appuyer, banga fois 100. Tant qu'il n'a pas fait, n'a pas fait le mot conseil. Au moni, ne sika o fufu ezana kakana no base numéro 1-0 ba pays mingi monango kaka biso to monango danger. Ba pays mingi monango net facile. Lelo tous les Congolais mboka nyoso ko kenda ta kuti mabe anga ko longwa te pa kuti fufu na se bana bakola malam mais ana kisasa to mboka kwata ba challenger pays moko soko moni mutu ndanga zo koma lobe za étrange soko tali formir zo bimatia zo koma tongo na mbonga zo na maboko zo bala na te na ko kola na ye na bité zo comprendre o tali mbongo na maboko mbongo kuta tanyo mundele soko ali fale la ke na tondi te na te zo comprendre mais awa bidjana so batikali mutu ya onde sake mutu asanini akoma tongo mboka nini mutu azokoma alo mutu 35 ans $1 alala nango tongo ti butu nalobi $1 beta $1 changeant banda ko soma biloko na tongo ti poko lia nini mais na RDC za da dégâts yango na ebisi yo akutu natangi $1 na pesa ngo valeur na RDC mutu musa vira pena tamsuna etenya $1 tongo ti butu pa komi etenya $1 so ni lipa ka ebisi yo aizana ba méthode attaque qui requiert sans condition. Donc dans un pays où il faut que là, on a kosa ote, nous avons moi si vie eza na mis ce monde na répéter. Mais na kati bon moment comme beli. Et ça quand totalement ne bali, so totalement ndenge là là obuleka que ça ma isolé kanon mais kota na kati mai. Makambo bata mikuna ba rando bangolo na bamboto, munganja contre ngando contre bun, contre ceux qui ma mikoko na ça comprendre. Donc secteur na secteur les gens ba kwata na ngomoni awa. Ba tu faut ba yeba objectif alikambo yo nanga toyela.
na vie mutu nyonso ndenga zawa azo répondre par ya modèle nzamba tchelela ye. Mais modèle on a RDC comme minimum et comme BBC et sali mabe na miso un moment to so vivre na pasi ma mais qu'on appelle ça le mamba Congo mais Congo ils aussi ba sous-souté ma comme ba mitu kezaki na ba 500 yango lelo comme na ba 1000 francs. Mitu kezaki na ba 500 comme 1000 francs mais ba ko carburant na station pe Ekiti. Carburant Ekiti ezaki na ba 2200 comme 1000 soki 900 quand même des avantages tant les autres qui te faut bettre en maboko au moins le problème c'est ça nini. Malamu soki le kimingi bimisaka ba dégâts ma bepe soki le kimingi bimisaka ba dégâts concernant ça comment batu ba bonga ke lota bana ba kota ba mitifu munga sanga tina o mukile chaka bango kati likola bomengo mwana mukonzi ba simise ba mbonge ebele ba kar ba nini ora tamba ne kenke mbongo ebomba ngati na konuna na batela akota na buzoba o mwana mutu ne bela mbongo akota na ba via drogue comment mwana mukena aja mukia akota na via drogue po mama na papa ba pesa ke responsabilité ke saka na mbongo za famille za ebele ora nunisa mwana elelisi bango na katikati complètement lobana alonga na drogue akena makamba kindumba pa azu sida kufi avant alonga zo tendre ba voiture ça ba ke condition accident mingi ba kansara so comme na bombenga comme na privilège batu bazo banga ese ki fait na makamunyo so ko sandenga lingi et puis ba mfoma mingi ba kansara so ba kufi loko ba na privilège awa anja ko kotse bango lela ofele po ba ibana ka tona mukili ne peut-être ça comprendre or awa te concept na kopesa yo kota babola ko zanga peso ke le kimingi mtakota na ba dégâts mutu be ba ko komi liboma excès démocratique des zones. Comment jeune garçon ça colle na vie bien tango indela comme muibi. Mutu so mona papa comme na donc na ba no ba périmé au moins pas comme dit oyo ya ya comme na ba lotoko ya mon cher. Mutu azana âge muke ya ko bunda na vie tana ko teka tanchike simbite akre ba cop musu sa défendre famille amitiki na ba kuicha buzobe puis masangango abimisa mbongo te. Afanda na nganda lotoko po ba ninga ba le karabaso ba batila ke ba ndambo affaire. Tu pourquoi mimi na quit. Tango kenenda kwa sengi mali kozo soki ninya lelo bina tonga songeli yango moni ba jeune garçon minga gisasa soko tali bango nzoto eza bango te ato moni mutaluki bagarre mikolo tale loko le bembe. Ok, merci mon pasteur John. À Sandra Maman, à Karine Kibilu, et Valentin Valentin Maton de la Paris 17e, terminé pasteur Awa. Et tout le basico Marambo et les cana RDC, et Téléméli, n'a pas stoppé ta masolo gouvernement. Pasteur John était que pasteur, to bandi na février, tout le barrage janvier, décembre écoute, de décembre tisiko to zana mais marmingi baso le bela mingi ozo kende marambo yaba. Mitakala on peut so totalement bien, ezo kende mingi na be kolo wana, pe komi suspect, na bi ke yango. Et tant que conseil ni yoko pesa nantango yoka ki ba makamwa tango mona rango parce que ozangi téléphone Android te ezo sala mabe makasi et tant que pasteur conseil ni yoko pesa wa bata correction TV na bive na ngashi konjili Rolanda Thierry Kassa à la star na bino yo Karin Kibila kota moi réponse na yo tant que pasteur John o à la star internationale poto benge star internationale parce que zande yé na temps oyo moni oyo lobele mabete mais ko lo baka école wana ti wana selo ko la to komi ko lo banande moko ya bien ti est-ce que l'Obama est-ce que bana nyoso ba botama na kisasa be na RDC est-ce que baluba ka mutu ba chabango rien tout ça clair mais ba dégué salama ba dégué zo salima peut coïncider au moni bilo musu fotelaka ko salaka champion ya ko betaka masuma muninga to tombola ngolo ko la sanya mapa otika oya yo vie eza berere biso so toza muta koti lo la zate mutu ko la ngako kende ko koma mpaka po nuna eza petete ngana monaka tout remarquer kaka tous les cocos soka nuni akoma lokola zaka mo santo sala masumu te or tous les cocos na ba parcours mabe ya sala kondima te ko nuna so muta koli akopena mukolo échanger ma identité ba bambela bango mingi peka bandoki comme si comment muto anuni na tout ça se comprendre yo mona peso conseil na vie na ko biselo ko moko tikela ka mutu temps à s'exprimer ndenga yela quelque chose na mala muto na mabe kolo mokili oya lingaka malamu aboya mabe mais pourquoi tika malamu na mabe sanga na place moko na suka a trier si mo raccorda ki mabe zala na yebisi yo hasard etika la kozana mokili te ngai na kotika la jamais kozala champion ko pesa ka ba faute na makambo etalinga te na moni muto ko isami na betela ngotolo jamais tika tabini boza ba journaliste boza pona ko pesa sango na kotuna de actualité zokende mais souvent pasteur John ba Nathalie Bemission ebele mingi yo côté la trop ba bateau basali mingi bateau basali mabe ozara o apuya kaka momo likona bango ezala bo pourquoi ozara pour bon pourquoi banga na yo venema ba okanga yo to ndenge nini
événement bakanga na nani parce que au répondre à mingi na landi be mission belé na bandeko nanga misusu basala ka mission lokola ngai pasteur John alingaka na ko défendre té que et alingaka ne ko kozala contre bateau basali mabete parce que na landi be mission autre mais ngana yela bango comment on peut ngana ça hôpital so melanga bato malam ba ko pesa ngo mbongo wa yo no yela ndi bata mabe naza na hôpital o esengi so za maladie te tonga mo ebima ezate ngana za na hôpital o bata maladie nde ba ya nana posa bato babika bika te babetela nga masolo ko bebe hôpital pamba lere ko leka mbongo ko tate na yela bato ba dega ndo moninga na zaka passer bata biyoma so ko za muta biyoma lukanga ngane passer na yo nazo bano frère ngana yana compte tena ke église na luka ba santu te ba santu botika na ba verser bokanga mananzame boyemba yemba bosala bokosala ba prière makasi na ba veye botikala ngana za passer akwata bisa kisake pona bata ba verser malonga te po bokotoboka masako na ba bokotoboka bilamba na ba kiche ba se ya ba yama bende ngana za biso zaka ya doki ebula kala ba ulashi ba koti po kamesa nga mikanda ebimaka ngulungu pe abula kana kote moko ya ba aller na descendre retour zouezoué na comprendre okata nanu ngate nazo pisa na ba schéma to sabato ba holanda nazo joka langa ma kanta on a pisa ngo wana ke popula ke o nyosa za mutabiyo ma yaka to la peteza biso ngai kolo mukila donc asangisa biso ke faute ezate na biso to za na mukili c'est que souffrance ele kana Congo yo ozano d'accord nango ola nanga très bien yango na lobby pesanga matoi omoni awa vie eza biso tutoya mutu moko beta tolo te ke yenda likiba ninga pona privilège ya bomengo to kozanga tout le mutu na mukili tikela etan na le chef yo nani yo juger mwana mwasi yo aboti na mbali mwana est-ce que faute na yeto mibende bazo kosa e pe bazo kim yo pe mwana mwasi keba na mibala ba fanture bazo ko lukako na masekili ko ba $10 lokwa pambu éviter luka mobile venir atasa piaker me bokene mulai tingama et puis frère longwa na fiabile la tande bakanga kyo muyibi na 2005 et reste ba beto mingi to vimba tel pote sila osonga courage luka copie na ba compagnie kenenzela ma ibeta challenge ko sans faire simba batu yoso babongi na vie baleki na njela fa normalité batu miso baleki na vie ya souffrance ba yibi basali ba dégâts makasi to finga bango mais le nzamba sali pona maona e babongi bakomi batu malamu pe bakomi ko sala boboto soko moni mutakabeli yote ne pas dire kabarate o azozo eza muki azoko kangona niyo moko tako kabela bino ndenge nini na te so comprendre il faut que zonga na tango ko bake comment ngana salisi église na pona batu basambela malamu lolo ko za kaka e eza na tina te comment na sasi fête na benga bato batonda biloko nangi ko beba na mesa po mutako liango azate fona mema bata mokate boya wa po bade sila nzunga tika la pepe ba sikola kino mbimbe kendeki na te so comprendre to lia pété sa base nga muyibi assassin bandit criminel chel yaka to la pété abiso na lobango na nko kola mukila pesa batu faute tenga pe na juger te ngam na pesa faute po na zana batami na sima koteya onimaranga est-ce que côté msuba mwana ngam mutu malamu foyeba na te so comprendre keba na vie ba David babima ba l'homme selon mon cœur nzambe est-ce que bati baleka parcours na bango seleka malamu David mobala bo mara iri wana iri akufa likola David po moi si na moka bala na mbongo David a viola azoya koma na ye ami ko loba ba baraye soko loba soki comprendre kana loba wana acha mo sa batu sem papa etimbela ye ko la refes aboma mobala ba mais na bible bat komar ke David camarade ya nzambe camarade nini aboma pesa confesse na kolo mokilo alingaka mabe te fo yebela schéma. Oui, mais la schéma, Cédric Evondo, Nanou Chibiye, là, il y a Jadon le millionnaire, Karim Kibi, na vidéo, on a lion, la star de vidéo à Kota Kota, bio bozo comme pasteur John, il y a le bien ça pour la bateau, miyibi, à Zakade pour la bateau, va ça la kamade, Karim Kibi, la star de vidéo, Moussalande, Angoyo, Samba Bamana, Arnold Manda, base solide, la star, Michoda Maya, grâce à Lio, pasteur John, les loyaux, pasteur John, na RD, Sazane Congolais, de Bolobaki, situation où yo si là, si là, où ils ont ça là, où ils ont dérangé RDCO, où si là vraiment que tout soit ma solution, bah passer si là, où si là, n'andenge lobby que yo zara pour bateau, ana bateau, bah chege. Ce que pour tout si lisango, au groupe ça nini pour le gouvernement à kanga posa moi na Congo, gouvernement si ça bah chege bah longo makambo yo, à 5 ça bango to à ça la nini, bah chege bah longo ami ibe si là parce que ngayo au moninga na yolan, qu'on soit l'émission non, bah limba ben nanga peric, oh pas ami ibe yo privilégié. Ce que au gros le banini po président la biso a yebi makambo ezo salama parce que si il était que moi na Congo pasteur John moi réponse c'est ça moi bien malgré yo o apuyara non nyonso wana te bon wana eza yana makambo suna ko kota te potalinga te n'est pas dit que na yebité est-ce que atana yebi ko poussa makasi bisi na ngate na matina ko corriger chauffeur ko poussa mabe
ngai na opesa confesse ya komisa biso mala na ozela biso ya nga pena matana commander na pousse bon donc il faut yebo moni ba konza Congo baba konzi mala nzambe nda cheto sungama to linga bango problème ndeza biso moko ba individu tozana kati ya pays n'est pas dit que soko zo foutre le pakolo lupangu ata gangela ko po atia ko mbamba pona ko futa ndako na ye soki ya kombite porte no komisalité ko combattre po eza pa na hote mais or muto bela liboso nani yo RDC ata bazui charge ya biso so babongisa te mutu no mutu bima kende katela fi corner kende ko luka emplacement malama va bale komela o chabi ngande nazana na Congo tant que simina nute lokwa na tanga ki mo ba 4 feuilles nanga classe kangama na mutu ko prendre na compagnie Musa na ngana ne fungwa mite na kanga maboko na betaka masoloti na kozwa Musa la ya ngana sar na compagnie wana jamais il faut na bima na ke ba coup de main ko bomba na ngamo ka fana engagement mutu mususu il faut que ba coup de main bosse kate ngamo ko na zo défendre nga ti mukoro kendo kuta Musa lo ngana salela esimbi ndeso na chance na sali et parce que équilibre na sali ngana ko sala ce qui peut être quand na coup de main na nzela kwata ce qui penza mafungoli ba porte simbi na tikalika kuna na mona batu baloba na yaka musicien na bima cordonnier tu es à vie na mona mutayaka na yaka médecin na comme maître en école ezali ngana mona muta na zaba na makamndenge ça donc na vie foko yeba na mona mutayaka ayaka na ye commerçant na vie lelo ya koma so banga bana baba ba shaer commerce donc sangisa ko na lo bawana donc na vie foko yeba ke biso tozawa mukili yo moko ko mi pesa photo kufia va ba kosike ba loki yo pona ko banga na yo na tozawa signer ton abi signer ya biyoma mabete signer ke yo moko défendre yo zalo kwa bambwa bakoza mi bale bazo sepela bazo sakana soko ba tie mbimbi bagare bandi kande kote la ba nyama satan futa ba na likambu nini nde foyeba soki nyama na nyama ba soni pona mbimbi kande kote li bango bongo yo mutu foyeba mona peso schéma baba bayoka na kate basaka basini koma kanda muninge matakana basina misapiko tumolinga mingi keba mkamna loba so comprendre nga GDG comment baba bako so na biso to fandi na to yeki makele na bango te me bango babini makele le ki mingi bokata bango sila kana bango moko yango na yebiso makele na bango biso to yeki te bazo tsana oyoki ndenge vieux za consigne tala bidon ba tchanga na pompe comment bidon popi na sika bidon popi na sika to tel to senti que bidon ba tche sika bidon pe so linge tonda to mona to sika bidon linge to et tona na za na kanga pompi sans ya pambe de tétravie ya bandian su soki ba bidon na makambo mukile pesi biso temps bongo vi na yo moko zo mona tende zo kende ko timbela te ngana ko sera gouvernement na sako tonga bango moment bango ba so progresser na lo makambo na kanda na méchant ba to bele ba kotinza menyongo comme ça sera bango na ba défendre ande bango moko ba faux titulaire ba coach na terrain bando tel entraîneur na za na placement nini o tango na entraîneur ça la ko ba poste te yo bololé biyaya hérité qui n'y a pas carré qui nous n'a pas cocaté bololé biyaya parce que John alobi mutu na mutu habita la quoi là yé ba gouvernement ta lobeta comme gouvernement tandis que gouvernement yazo bonga na yé yo moko luka vie ça match kwata parce que John nzambe na ngo comprendre ngai na ko supporter pour la pasteur John Munamta luka vie asala makam na yé tandis que gouvernement pas ça makam na yé pasteur John étant que congolais notre question autant sur le bala côté na vie non pasteur John Obala normalement si nga chéri blandine passe ça yo kanga gros bisou tu chéri base bota bana bana secret on a secret on a de l'obate pasteur John Abi on a les secret moyen à l'obate la star Karine Kibu Nabino eza par demande Nabino de botinenga na yamba Cédric Bondo vient nga Chitlonjili musala yango yo Thierry Kassa la skoni mbunza Karine Kibu na kota Kati Moïse Patrick Samba les médiateurs Nancy Bilili la star Nabino centre bamana master nanga moko musala ka ndenge za rekena situation zo le chaos to ko tonga mo muke parce que to tonga te ko lobi ke yo lo ba makambo ya batute pasteur nangai John o ebino boyebi ozwi ba histoire o ezoleka ya makambo ya papa na biso Pascal Mukuna en tout cas nazo tchango kate po ba document vina ngana ne komi na 4 tena ndo tala batu misusu komanga 3 kg sana nezo kokatena no bakisa 8 kg ngana za kunote ngana tala o ngana yela toza ba boucha dam soko liami tikanga na kendo kota dam na sauver baba kangami na coin de lo ya vie donc na zakuna te abeba te yangani ata na yebi na yeba te est-ce que ya ko komanga na komi ye likamune ni ko komisa ngabo ko donc eza vie ngaso na moni mabe na tiraka leçon de vieux tona landa soki simbi na beti maboko na landi soki simbi fete ninyo to lambi te na ndako so memanga pe na tango lobi ke fete ngo kutu ba lambi te pe na kanga fete na landa yo ezalaka na tuni ezalaka comprendre Michel na maner solide conséquent na biso ke
makamuna bango ndeko nanga mwasi ko tchaka kate soka pengu yena nzambe na ye samusa toboka misu nzambe ko makiti suka mageto ina makipo bacholaka ye kieba na muto benga na nzambe soka za ya vrai asekami pona acte ba tenter diable ko essier mais yebango ya teke soko kimia gis pona pasteur ndo za bololé na sambela pona pasteurité église nga na sambela partout na kenda na koka moté ya teiti na sang na kopesa respect na valeur parce que yanga so ma bonté ça na kopia mais pona kolanda comportement pasteur bebe bate yanga ni ye ko lokolanga e yindi église kufi na changer na tout ça comprendre so ka ça na kotosa na so na ba périmètre na mana tout na ko sambela su tende pasteur ape en kanga anga na baby yo baby nani itala sakana nzela lolo yo kanti ko kanga ba verset be na mundo ko ta lolo na kosa yo lolo fanda na kicha liboso ta cravate na kitambolo boka banga lelele donc ntim ko la suka ba ko cha frère na ba jipo sakana na église mingi to pikwama awa to sandelo asengi application correcte na kopesa conseil makama mikolo yeba na yo ata verset moko te mais ma bible ko ka batale ko mi bible na kato yebe loko te mais to saka makamu nzamba sengi tambola boye o pianga raison to ko mona na porte alol na kicha ko ya kitoko ko leka ba prière minene mais na to na comportement mabe on a eu ce schéma to longo na stratégie ko bank saka bandima fola la ta la prière ba faze ba bino ve bandia so ko lamki na tongo yo ka banzembo nzambe mais tale makamu na moi mabe muto ko sombelo ke zangi sans fa aningaraté ngana singara osutala komo ko leka mutala na mokata bideo sange ko la fufu te kana le na fufu na poko boy mais mbango kanti mbongo na gisi na mabonza minene yo motiki mutu na mokate ekela mo bakele na nzambe komo ko linga nzambe amona na kate muto tiki na nzana ndaka bideo fise poko futa o boy pe bokangana mapango pana bango za locataire te pa kimo na buta akimsa bakiti ko nyonga fufu te na pesa ba shema zongsa idée toza mabe tala conseil ndongo ye mukini respecter bandi nzamba chela yo pesa batu nyoso respect me ko banga te influence moko te ya muto mone munene muke akocho palpite keba o banga nzoko na zambo pesa raison nzoko ndele kya mboloko alekane munene pona na santé mboloko mona epamba koko azamba tune ba schéma ko pesa ni technique ya zambeza na te so comprendre wana base kandeza wana base pasteur John na nzambelanga pasteur John na RDC mango situation zo kende ezo mene biso na marambo ebele parce que balobi corona awa na RDC ezali yango tout ça mingi biso ba miso to lati ba cash ni na ba maboko parce que soki ba moni ona yango o lati yango te baso kanga si o moni vidéo ya bato baza na corona parce que e komi publier belé ke na ba hôpital ba balobi ke ba pesa mbongo po ba na maladie wana yo étant que congolais na RDC et so moni mutu la corona qu'est-ce qu'on a liboso ça non liboso que pasteur John na RDC corona maladie corona ou ezalia nde na yoka c'est que ça mais ngo yoka c'est que yo monite mais Congo toza la ba vidéo tozotana ba poto partout ata na Congo bazate so na moi de ki na Angola baza Congo Brazza baza France baza Belgique États-Unis ezaka moko ba pays so ko moni muta kufi na musika c'est qui fait igo ya pa ko sepela te moto so ke peli pa ba voisin yo sepela ko ma pe chez bino problème eza wa eza maladie wana eza mais faut baka ko bata mande ba lobi nde to zamba protection boy mais en Afrique et battre la melia awa nzamba binenga protection biso pa bike biso to zana vie association kolona biso zaka lisanga na mona voisin mona moko voisin kolona porte ba ninga po pa na bango papa ka retard ba voisin ba lamba ka wenza ba bonga te mbanga ko wenza 12h mwana wana tellement so ya bike pa na biso papa ndi papa na nga mama mais ko lieu za retard ba voisin ka bilo ba fa chaque fois kenda ko saka na porte ba voisin ba ninga poiliak mwana ngo pe na kokola tanga umeli azue longe ba voisin alongo na longa ndako na bango po ba tona tellement ba kabela ke mingi affaire so longi ne koti pa ba voisin so ko talika na mani so ma suku ba mlo ko famille na libu na ndenge ya nini au monde Afrique nzamba pesa biso grâce ya koluka ko bimisa makamu nyonso esaka mukili dega to zanga bomengo na mayele ya ko créer mindele ba zoka nyonso ba kindaka nango ba multiplier et comme si sous biso ba tout pesa ki bango ba matière ne peut ça comprendre nzamba mninga salaka ako peso mayele belé apimeli mbango ako peso mbango mapimelo mayele ne peut ça comprendre nzamba sama comme na ndenge belé donc na vie Afrique ezaka sous-estimé mais il y a des refuges ya batu nyonso ya ko pesa mukile seng soko tali makambo belé Afrique ezana retard ya makambo belé ko leke Europe mais soko tali awa condition to zaka awa to vivra plus longtemps par rapport ko leka mindele comment bana na ndaku 8 tata salaire malunga te zo bomba bango na mwasi na bana peta la place balalaka na mona chambre salon na 14 personnes babimanga ça sauf sa fièvre pe une année fufu pe ko lela lila
chaque jour bana batonda raté balela kaka maman ba sebaka bonisa mai yo so mona mwana afala bazo monsieur kira mai mi balé pour que no kanga vite tant faut faire kota ndam abaxi mai complet et raison que no suba 21h tant faut faire okita pas comme avec 4 heures quand on a ça ce que l'on est ça là que bana biso ba résister ko le kata mindelo ba vivre na bien essayer bana na lobi hein est-ce que mutambongo muke akota ka restaurant bakota masino minene faina wins ay bakina kebeta tour apamba pona sufi na komona mutambongo mukali kaka bakote bangangeza na ndunda abaluka azonga na vie soko pesi esengo na mukio nzamba zo pesa yo komona vie kakate mabena biso na zana 5000 francs nazo kende ko luka ko talaka makambo eza ba 25000 30 eza pona ke no bele soma mutoleka na 30 sombi na moni lokwa za danger ko likanga nzo ndeko pa betaki na patience ko bombe konzo e commissaire wana place ngana ko marate na zana souci na linko bomba te e bele bazin ko mata partir ko boya ko konzo comment zo ta cop ba mona ka coopéra o sepela ka moni ga konzo te na vie zakata na 100 francs bombaka oyebi lobité mindele ba pesa confiance na banque pesa ko bomba bazal yo nanga banque na biso premier banque amuteza na so beti ko pas $20 achaka mimi na poste dina muke mkata mati taxi mo liboso mona atuti c'est que banque zo sala poche za kinde ba yibinga te tamba no mona bando mata poke na carte so que simbité na ndako na mona mutalala na ndako ba tol so ko talinda ko lokabo ko mais so ka bombika $40 na carte akoza 4 cadena ko moka ngolo kwa magasin commande ka manzanza 4 cadena 1 2 3 na 40 40 ngeza na 4 atana bimi na committee na mbinza moteme zo beta kwa soso kidi eske ndako manzanza kwa itena mupepe bazonga 40 wana ata kutu ndako tatandeka 40 po 40 soka monyango espère okoma ti jeudi kisa so za na mbongo na pochité okoma biliali ozotonda sute zana nzala kepa bat bako chelo wibul soko beto tamrika 4 mètres biscuit za bien nguba mo kate comme ça mutu na gentillesse akolia pona miso mais so za na mbongo o remarquer nana nzala te na ko sote zana mbongo okobosa na kolia comment noki nzala te pourquoi comment nzoto sentir que mbongo ezato lia te avantage pesa laka sozo kota zamba na esprit ya kobanga banyama okoma tisuka te mais sozo kota zamba ta banyama baza oteka esprit positif okoma petit obimisa basimba batunde bakamwe zambo etonde banyama leki ndenge nini vie eloko zozanga biso tobi ko signer te longola culpabilité ko mi pesa faute comme si yondo senga mukili ba chao ko cha tokei salo zo sala ba chola ba seka ngamo kolonga na zo salela nga simba te na suki awa na sala nini tokei zande ne konzo kokoma mutu okoza na parcours ko benga munginda te mokoti na nzela bato babonga so za na challenge ko batela mingi banginda na facilité mingi banginda ba payer prix mwana musuma ele neso atalika mbamo ko bakangi mwana musupa tombra musapi na classe fa tanga likamalo kwa lendi ti jeudi abona ko sakana un puis c'est gardé et puis mutobo na kaza et puis ça va rouper na un puis un makam monsieur etikala bimiso zoba ngai tana kanga un puis un ata ba tonu mutoka egaide pona lo bakena na lobi libelo ko beko pona ngame na mi lobele limbala simo tu nanga te tika ngana fanda yo makam na za pesa shimatala. OK, merci. Merci, Pasteur John, moi, le moment est souka parce que tu as comme jusqu'à la fin. Depuis que je viens dans Chikonji, dans ce CP, là, tant l'émission, et ça allait bien. Puis dans Valentin Maton de Paris 17e, la star Nabino, Sandra Bamana camarade, dans Arnold Manda, base solide, la star Nabino, à Kota, à Kena, moi, quelques personnes, parce que tu as comme une affaire à émission Nabiso, et ça pour na souka, tête, on doit yamba, Pasteur John, parce qu'on a battu belé, par exemple, c'est l'émission, moi, quelques personnes, moi, le moment européen, na correction TV. Et ça bien. Le moment que ça merci na bango surtout ba yokingawa bango de babas. Vraiment na pesi mbote na yo moko na mutanti Karine Kibilu na cameraman sona Papa Titan base na pesi pe mbote na chéri na ngana gros bisous pesi za blandi na pesi mbote na Tete Masala mokonza 4 chemin na pesi mbote na ye moko Renate TGV na pesi mbote na frère Kapi na France pesi za batika yo na pesi mbote na ye moko William Manouana na Strasbourg, papa na 14 gosses. Sans oublier base ya tole pétignon son apôtre avec Patrick la Villonnière, Régidule le cerveau, na pesimbote na prof Alain Mabankou aux États-Unis, na pesimbote na ndegonanga Dilu Suzanne qui sema na Suisse, na pesimbote na Diamoneka Sylvain, na pesimbote na Yemoko couple Nzinga Soukid na Caroline du Nord. Sans oublier Mimi Aiko en Afrique du Sud, na pesimbote na Yemoko Lola Grâce
de Rocha na Belgique, sans oublier maman Nangaï, ma Janine, Malas Bolongoli, Oumela. Vraiment, c'est pas la Ranabatu, Nyos Balila, tu l'as pété, surtout staff Nyos à Canada, et États-Unis, base, en Afrique, en Monakiti, en Ouganda, en Burundi, en Kenya, RDC, en Congo, Brazza, en Angola, des bases. Merci. Na pesi, batu Nyos, bazana, difficulté à vie, courage, que yote muto senga, toke, nzamba sunga, ndenga romemela biso. Ko beta vie na ba pasi na opa ya batu te potali sa mikumba lokwa yondo zo souffrir ko leka bango. Mutu nyonso alati elamba sika ne pas dit katondaki na tongo bangi nde elamba po eza bien mais tanto aza na banda tongo banda nano ali te vie eza biso so yunga na kati conseil kana kopesa tika kozala na esprit ya koyokela baninga likunya na place oyo posa lokola bango nanyo aza réserve na terrain apesa baninga faute ke bachebi tende bakoti ya chabi biso so na kati ya terrain yebela moninga sena na mbongo muke jamais na commander mission ebele po bapesa nga lokumu mena tonda te na commandé mbolongo moko soupe ka taki reki tala wibula badi arbitre pilipili c'est kanga na maleo mena beta pena fufu na tonda ku normela maite po fufu comité na kingo donc ma tape bisite po ce que dendi na ko kapasi maleme nzela zelo n'était ça comprendre chez moi na pesi vie po simba il faut souffrir linga nzambe zala courager ko sambela nzambe te abongisa la vie sambela nzambe ko talo la inda ko protéger na accident mais ko luka vie yo moko bolingi masekiti nzambe nango la kenga janvier te komi juillet asala ni na yo sakana nzamone tata masa bota koko no posa na yelo nyos tala e bela batu bakufi atina sundele na mukilika manka ataki simba kola kata muto fimba ke quand même yo zandengeni on a biyo kanga nzama pambola. Ok, merci Karim Kibilou. Pour comprendre, fait l'engagement qui ont dit 1000 fois prêtre, la star de la vidéo, à côté, la star de la vidéo qui va faire John Bolale, John. Karim Kibilou a regretté, il faut la remercier, mais le moment pour la correction TV chaîne Abisso, avant de remercier, merci Penana correction TV, vous s'abonnez massivement. Et puis on a Abisso, Karim Kibilou, la star, vraiment, tu salues aux premières tours. Merci vraiment. De temps à autre, tu l'as pété en base. Numéro 084 75 18 112. Deuxième tour, de schéma cartésien, on code sa vie dans une stratégie. Awa, na mwana na yo bozabana. So beti tolo za mukolo, bongo mama bota za mukolo ndenge. So pe mama ngabe ta tolo, bongo koko abota bino. Bola ki mukolo te. Ko wela ki mukolo za kupusa liwano ki. Wela ko zonga mwana po umela vie. Zamba pambola. Ok, merci Karim Kibilou. On s'est ingrat, Stéphane remercie soutenir la star Karim Kibilou. La star Karim Kibilou, nous remercie soutenir Karim Kibilou. Narobanda et Salamanda, les Bogards na Lyon, Salamanda les Bogards na Lyon. Nanouche Biela, il y a Jeannot le millionnaire na Lyon, la star Nabino Nanouche Biela, et la française, la Skoni Mbunza, Chico Simis, Yanadej Panzou, Dani Mouzo Monte Véro, et Mikolo Tozana, Thierry Kassa. Mokonza Bilele na Suisse, la star Nabino à kota kenda Venangai Patrick Samba le médiateur, la star Nabino yo Kati Moïse, la star yo Michaud Darmayara Sialio, Michaud Darmayara Sialio, Arnaud Manda base solide, Arnaud Manda base solide, la star Nabino yo Kakota Venanga Valentin Mato de Paris 17e, Cédric Bondo ya ba Cédric Bilembo de Yolo, Mastalanga sika talara yo Sandra Bamana famille nanga mobimba nana champagne na sibilili wana ba famille nanga wana ba bazo rapena yo ka base la star Nabino yo RB authentique la star Nabino yo kandeke zala na systématique héritier Kinyamba Renate Lemba Arnaud Mana base solide c'est truc bondo Masabi Lembo de Yolo la star Nabino yo akota kota bo pesanga ba numéro Nabino et ko sala bien ba masa nanga obalinganga J26 Nunez ba masa nanga pe na mona ba masa nanga ya koto yo base ya nango la star Nabino yo muto no salingaka la star Karim Kibilou système ezaka bo s'abonner na correction TV RBH authentique la star Nabino Cédric Bondo et la star Nabino ya kota Karim Kibilou Nabino yeyo bo s'abonner bo tinda ba wana ba s'abonner ba kota Facebook mobimba bo tinda ba s'abonner Venangai la star Nabino yo kaneke zara nango double passeport venanga beaucoup ta bo s'abonner kaneke zara nango Noël Kabé na Autriche beaucoup ta venanga Scotty Pippen
Scotty Pippen tina bomba s'abonner Noël ka bien Autriche ka ninge zala nango leader de mesure la star na bino bokota mingi ba s'abonner ka na Correction TV papa tito koko limbisanga parce que ba kombo ezo yaka ngo kaka faut boire bango talaka bango ne ba sa biso to zala soki bango te vraiment mawatro ba koti salamanda les bogards na Lyon yo penda ifuna bandela parce que yo lobaki ba ko s'abonner yo lobaki penda ba ko s'abonner kandeke zao Arnold Manda koti sa batute Arnold Manda koti sa batu ba s'abonner kana Correction TV et pas la biso lo kwa sikezalité to koti dato genda Givenchy Nunez tinda bango ba s'abonner la star na bino yo akota salamanda yo na ko bandela parce que GP za ba koto Nanouche Biela ya Jano les millionnaires na Lyon talaka masalanga na ozela pona sepela ka bato no so balinga Karin Kibil bato no so balinga papa Titan bato no so balinga Rabiso Aris Makonga botinda bango ba s'abonner na Correction TV parce que yango ne makambu parce que nous allons ingrate fona remercier ba balinga Karin Kibilu na ba balinga ngai te bo s'abonner vina nga Chikonjili 1000 fois prêtre Chiko Simisi ya Nadege Panzu Dani Muzombo ya Vero mikolo to kotina Thierry Kassa mokonzi bilele na Suisse yo to kotina mikolo to za Levis Mwamba Kevin Kayembe wana ya babaza Karin Kibilu rabena babaza Karin Kibilu na bandinga ba faire rigola mutonya salinga ki ka atala ki émission oyo botina ba s'abonner mingi na Correction TV vena nga Jikonjili 1000 fois prêtre tala rayo hérité Kinyamba tala rayo la star na bino yo botina ba s'abonner merci na ba oyo balana ki émission oyo la bande na français fona c'est na français merci de nous avoir suivis et restez toujours branchés connectés na chaîne EBM Correction TV Ciao.